Mais ole bokende kovote, bofingi nde bovandeli kofinga Héritier. Mosusu Elvis nakamwaka. Elvis ya le Mbappé de la presse. Yo botemi papa journaliste. Papa bango journaliste hein. Epena epena héritier ya ndako ya makila ine. Eza héritage. Il faut se la kopa yango bien. Na opate jeune yango koma na mafinga, kofingaka ba héritier, kofingaka ba musicien nyonso, ye afingaka kaka. Eza mbala liboso te, baprésident ya bamboka ebele ya ngai mbala liboso na mo. Mbala otala match ya Macron te na Fally na France. Opa Fally apesa Macron pasabi. Nayebisawa tomonaki c'est que non, match wana ezalaki monaki Warrior Suprême. Warrior Suprême azalaki wana, azalaki na pelouse et match wana ezalaki organisé par rapport ya paix na est ya mboka na biso. Ferre, un bon chanteur, moto akoboya Ferre aza te. Ayembaka kitoko, ayembaka danger, mais le mal eza ke amitekaka te mpe batekaka ye te. Monde biso totekaka Fally. Monde nafandi nalobi nini? Bato bakende kovote Fally car moi bato baatala nga warrior oyo ayebaki te ke Fally aza nominé na Kora, akende directement osala kovote. Eza sa grandeur. Parce que eza likambo ya grandeur. Mais Fabrice ayaki kotala match na biso, ayaki kotala match. Azalaki wana. Bon, Ferre Gola pas azalaki na déplacement, c'est à fait normal yango abetaki te. Obi Ferre Gola, c'est à fait normal. Nani nani na liste bayebi te. Bayebaki ndenge musicien congolais. Match ya biso te. Mais tour oyo nde basala promotion. Alongona na avril kutu mosika azalaki kaka février pembeni wana ndenge asala mpiakologie mpiaka. Alongona avril mosika. Héritier tikolala. Ah, ok. Vraiment, en tout cas, merci beaucoup. So talaki bana ya mike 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 wana bautaki bautaki Goma. Bana wana nyonso ya mike na bautaki Goma mpona koya kosepela elongo na basuperstar, parce que match wana ezalaki match ya balégende. Très bien. Balégende ya football, musique, basangisaki théâtre, basangisaki mpenza presque etandi nyonso ya culture et sport mpe politique mpe. Emonaki bato bazalaki wana, bato babomi concert ya Ferre, bacommunicateur. Bacommunicateur ya Ferre Gola. Soki baleki na TV, baya koyesa bato bosomba billet te, baya kaka bamona mensonge: on a déjà vendu 35 000 billets. Ça nous reste. Esala oyebisi biso tokobeta 2 jours. Soki toteka makasi nde toteki boye, sala esali boye, toteki boye. Mais bato na bamusicien mosusu bato nini ye soki ya part musique ongo, un bon monsieur qui se respecte, nayebi te ekoma domaine, ekoma métier. Un bon monsieur qui se respecte eza domaine te. Wana yango wana soki toloba. Babi. Nani yango so? Tosenga na bawarrior, s'il vous plaît, tokima na site ya Kora, tokende kovote. Ti leta azoluka tokanga na bamobondo, tomoi leader mo azoya, toya mobondo se yo nde moto ozo leta mona nde ya musicien moko aza producteur ya bamobondo ye. Na comprendre te. Bo biso tozoluka bamobondo, bato babundisa biso ntongo poko, nzoka nzoka baka na leader na bango. Bana Ngola, Gemidor TV kende liboso, avance. Gemidor TV eye na makambo kitoko, eye na makambo ya malonga. Bacomédien nyonso bino bolukaka, baoyo babunga kala, bazali awa na kati. Bamusike nyonso bolukaka, oyo babunga kala, bazali awa na kati. Nyonso tu tozosala awa eza super canon, eza super barbara, eza kosalama kitoko makasi. Bandeko na ngai, papa Deyo Nzinga ozosala mosala na yo kitoko. Bobosana te, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Totombola mosala, tokende liboso. Aligo baémission kitoko, bamusique ya kitoko, bathéâtre ya kitoko, nyonso tu ya kitoko eza na Gemidor TV. Bokende mosika te, abonnez-vous massivement, toza wana. Let's go. Vous retrouvez encore une fois de plus sur notre chaîne en direct Gemidor TV. Abonnez-vous massivement, likez, partagez. Kande bosalaka. Émission na kosalanga vraiment kitoko makasi. En tout cas, merci mingi na mon boss de Nzinga, les grands archivistes, monsieur Google, Balobi Zalara Zalara wana, Aurélie Vango. Bazalaka zalaka. En tout cas, na ya kosepela parce que nayebi tokoti na mwa yango place oyo wapi papa Deo asalaka makambo kaka ndenge esengeli. Merci mingi na équipe mobimba ya GMTV. Balobi partout tozali, Luanda, na kati ya Suisse mpe. Mpe na Kinshasa awa tozala toujours focus, tosala mosala mpo yango nde esangisaka biso na Gemidor TV. Merci mingi na ya Fredi Ngoma le coutumier, ya Fredi Ngoma eke pangi ya mino beto bayombe nge vandaka na vantara ya Fredi Ngoma na yoka son. Pourquoi pas toi Clarisse Vango de London et suti ma tante chérie mikolo matia mwa volume po volume ezokita makasi na comprendre te qu'est-ce qui ne va pas, hein? Mon papa d'amour, mon papa chéri Junior Vango na kati ya USA, Aurélie Vango, je te salue mon papa Junior Vango. Ah, nayoka, eh, esala bien makasi. Pourquoi pas mon père biologique Jean Papi Vango, papa abota Aurélie Vango, apesi wa mbote ebele. Et aujourd'hui dans notre émission Bebakenda Sango, Aurélie Vango naza na moto bolingaka mingi, ntango nayambaka ye boso boyokaka vraiment bien makasi, esalaka vraiment bien makasi. Au nom de Paulin Mukendi, mwana suka ya Mukendi nyonso, toza na ye awa nasi bosepe déjà parce que bebi biso na mi Paulin Mukendi ya boire ya manger ezalaka na kati ya émission na biso ya lelo. Pour ne pas monopoliser ma parole, le réalisateur le plus intelligent Héritier Matengo okosala na olinga te papa de yo tano ka héritier na nga na kocomprendre te ekende boye mpo na nini. Fungola nanu caméra, nakota déjà Paulin Mukendi, mwana suka ba Mukendi nyonso. Ba problème, hein? Bonjour. Bonjour Orly Vangu. Et bonjour na ba internet nyonso baolanda biso. Et bonjour na Héritier Matengo aza derrière la caméra. T'as problème. Naloba so bosepela na image, bopesa merci na batechnicien basala mosala makasi. Biso tolobaka kaka, bango bakende, faut ozalaka na bango bien. Merci na bango nyonso et merci na bato to bolingaka Paulin Mukendi et meilleurs vœux na baabonné na biso ya chaîne Gemidor TV et meilleurs vœux na famille Mukendi, meilleurs vœux na bato to bolingaka Paulin Mukendi et meilleurs vœux na moto nalinga mingi, na moto nalinga mingi eza meilleurs vœux na ye. Et ye mpe nalingako mingi, oyebi. Meilleurs vœux na bandeko nyonso alingaka ngai, meilleurs vœux na mon grand frère balobi Sacré de Paul Mbuyi, motema ya Joyce Mbuyi ya toza na salon Joyce Beauty, meilleurs vœux na salon Joyce. Joyce Beauty mpe bandeko nyonso batravailla kuna, tosouhaite kaka meilleurs vœux, meilleurs vœux na bandeko tu boolanda biso, meilleurs vœux na mama Sylvie Baye na motema papa Guy Baye na le président de la SAP italien, meilleurs vœux na mama Yvette Mananga depuis Paris, meilleurs vœux na ba warrior tout ya monde entier, meilleurs vœux na Fally Ipupa Aigle et Warriors et Warriors Suprême et leader na bango, meilleur star azali superstar congolais africain, meilleurs vœux na ye, meilleurs vœux na le Warrior United mobimba, apesi bino meilleurs vœux. Voilà, merci. J'espère que mituna ezali ya yo, biyano eza yanga. Merci beaucoup. Mais na profite napesa meilleurs vœux na maître Hervé Kadiabwe. Maître Hervé Kadiabwe, esprit libre, totomba. L'avocat de Barabas, l'homme de lobby na biso, maître Hervé Kadiabwe. Bakisela ye mboso. Toujours. Na monsieur l'ambassadeur Nzinga Mavela Jean-Paul, meilleurs vœux na ye. Merci mingi Paulin Mukendi mwana suka. Tomonaki match moko te kobetama awa, ezalaki match loisir oyo président de la République ye moko Fatshi Béton azalaki gardien tima. Toute première fois namona yango. Non, eza mbala liboso te, baprésident bamboka ebele. Ngai mbala liboso namona. Otala match ya Macron te na Fally na France? Ah. Fally apesa Macron pasabi. Nayebisawa tomonaki. C'est que non, match wana ezalaki monaki Warrior Suprême. Warrior Suprême azalaki wana. Azalaki na pelouse et match wana ezalaki organisé par rapport ya paix na est ya mboka na biso. Ezalaki match moko ya kimia mpona kosenga kimia na Congo, kimia na bandeko na biso ya Goma, kimia na bandeko na biso ya Bukavu, kimia na bandeko na biso ya Beni, kimia na bandeko na biso ya Butembo, partout na est ya mboka na biso. Yango baorganizaki match wana, ezalaki soirée de gala moko ya bien mpona kosepela. So otalaki bana ya mike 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 wana bautaki Goma, bana wana nyonso ya mike na bautaki Goma mpona koya kosepela elongo na basuperstar, parce que match wana ezalaki match ya balégende, balégende ya football, musique, basangisaki théâtre, basangisaki mpenza presque etandi nyonso ya culture et sport mpe politique. Mpe tomonaki bato bazalaki wana kota makambo etali badécor, tomonaki baika derrière azalaki na terrain et tomonaki Fiston Saisai, tomonaki Mike Kalambai, basangisaki mpenza bato nyonso. Vraiment ezalaki match moko ya kimia mpona mboka na biso. Ndenge mokonzi ya mboka azosengaka kimia, tosengaki kimia mpona match wana. Tala kaka susu mpe toyoki fin ya année yango wana baorganisaki match wana na kati ya Kinshasa. Topolaki quand même, malgré topolaki, ezalaki esengo mpe fierté ya komona ke mokonzi ya mboka alati mayo ya mboka, ayambi balo. Akoyamba, esalaki biso vraiment bien makasi. Mais elo intéressé nga de plus na match wana, présence ya Warrior Suprême, oyo bato batraitaka mingi eke aza mobali te. Abeti bale, tomoni peki abeti vraiment bale. Bon, un bon mobali, toyebaka ye te. Soki bango balinga, toyeba bango bakomisa Fally ndenge nini. Biso toyebi ye mobali, un bon noko, mobali ya bato ya Nana Ketchup, bafana, la femme légitime ya Fally Ipupa. E toyebi artiste azalaki wana lokola superstar. Abeta, ezali mbala liboso te. Normalement Fally abetaka na équipe oyo balataki noir, nde équipe Fally abetaka. Vu eza na mabele na ye, abino honoré mayo ya mboka na nga. Mais normalement équipe neza équipe ya Samuel Eto'o, Didier Drogba, Emmanuel. Voilà te, équipe nde yango wana. Mais ntango eza na Congo, ekomi likambo mabele, likambo ya mabele. Yango omonaki ke Fally abetaki na ngambo ya Congo. Ekolobisa bato. Ezolobisa déjà bato. Ezolobisa bato, star, kasi elakisaka grandeur, non? Elakisaka grandeur. Omona ya musicien mosusu abete te, pourquoi? Kasi eza likambo ya grandeur. Mais Fabrice azalaki kotala match na biso, aya kotala match. Azalaki wana. Bon, Ferre Gola mpe azalaki na déplacement, c'est à fait normal, yango abetaki te. Obi. Ferre Gola, c'est à fait normal. Nani nani na lisa bayebi te. Bayebaki ndeni musicien congolais asalaka mpe baespoir, oui. Bon, ntango na ye nano kekoki te apparemment. Ekomi so likambo ya ntango kuna. Likambo ya ntango. Parce que ezalaki. Pour le moment, c'est Fally Ipupa. Bon, tomekela mpe na esi oza. Omoni match ota mosusu, bino bomona kaka na Congo, ebetama daya na France deux fois. Eza mbala liboso te président ya mboka akutana na Fally, abenga ye la merveille. Akutana nini na France, abengi ah la merveille wana, baka na baDrogba, banini. Fatshi ayambaka mpe kaka match yango, babetana banani, baEmani Marco. Fatshi mpe ayambaka kaka match yango. Eza mbala liboso te, abetaka, abetaka ne déjà, abetaka ne de abale na équipe wana. Ozomona lelo Kinshasa, bato baamona yango grave. Biso toyebi. C'est comme si c'est la première fois ebetama na Kinshasa, non? Oui, mbala liboso. Tout à fait normal et d'accord. Bato bamona yango nanu te ya live, parce que ezali mpe ofele match yango. Te, ezali ofele te, ezalaki payant. Ezali payant. 5 000 na 50 000 na 100 000. Ok, kaka président de la République azalaki wana. Parce que biso ovanda place ya 100 000. Na banani wana? Obi te, natanga si bato navandaki na bango. Eza mabe te, ya mpe na cadre de Bon séjour à Kinshasa, mon ami de tous les temps, Maurice Mpiana. Ah, son Maurice Panoreli, bon, je te salue. Maurice Mpiana ye azalaka mingimingi na Angola, na Luanda wana. Moto avandisa masolo ya Luanda mpe moto avandisa masolo ya bavoyage na Luanda. Maurice Mpiana, mon ami ya ntango nyonso, na motango mpasi. J'espère bato batalaki statut na nga ntango jour anniversaire na ye, atiaki photo na nga, photo na nga na ye ya bleu blanc wana, ntango wana na ba bleu blanc. Mpona ye tia siko photo ya ntango tokoli boye. Vraiment, c'est mon ami de tous les temps. Et Maurice Mpiana na biso na Kinshasa, totalaki match, totalaki match wana, balewasika baseli, totalaki na bango match, tozalaki match na bato, totali le match. C'est-à-dire que le Warrior United tozalaki pena complet. Complet. Le Warrior United tozalaki wana complet. Soutenir le Royaume Suprême na kati ya terrain, ndenge akobeta ndembo. Te, arataki bi, arate deux bi. Arate su deux bi, alati libanda likolo nango te. Omoni, na Fally na raison alobaki: ngai soki ezalaki miziki te, ngai nazala joueur, so ngai nazala docteur. Mais bato na bamusicien mosusu, bato nini ye, soki ya part musique ongo, nazala un bon monsieur qui se respecte. Nayebi te ekoma domaine, ekoma métier. Un bon monsieur qui se respecte eza domaine te. Wana yango wana soki toloba. Mbabi. Nani yango so? Tosenga na bawarrior, s'il vous plaît, tokima na site ya Kora, tokende kovote. Tovote artiste Fally Ipupa, aza nominé na 5 catégories. Na nini? Na Kora. Première catégorie, meilleure collaboration, featuring na ye na Charlotte Dipanda. Ok. Deuxième nini? Le Dar du cœur. Dar du cœur, voilà. Voilà. Et toza pe sous nominé na meilleur clip, MHD, EMH plutôt. MH, meilleur clip, toza pe sous nominé. Na meilleur live concert na biso ya Stade des Martyrs. Toza nominé mpe lisusu na meilleur album Formule 7. À part wana, il faut natala ya miss ya cinquième wana ekimi ngai. Ah, sera Fally Ipupa. Obi. Sera Fally Ipupa. Mais bon, kasi kuna bazaka Fally na RJ RSO RJ4 nde moto baza kuna. Bamisusu baza kuna, nayebi bango te. Yo te, nga alingaka vérité. Ntango nayambi yo, nayebi ke toloba masolo ya vérité. Baboni ya Gemidor. Voilà. Nini ya live, déjà live de l'année, Stade des Martyrs na biso. Et mosusu eza nini? Nzela natala nano si boye ebenga motu eza. Eza parce que faut apesa le meilleur artiste. Voilà, clip nalobaki MH. Voilà, toza mpe su nominé kuna lisusu na nini, Garde Care oyo ya Charlotte Dipanda. Toza mpe lisusu nominé lisusu DC7. Ah ok, DC7, voilà. La chanson du moment. Voilà, la chanson du moment, DC7. Vraiment. C'est-à-dire que bon, voter massivement. Voter, eza nango facile ya kovoter Fally Ipupa. Soki obetika Kora na plateforme nyonso, même Facebook, Instagram, TikTok, soki obetikaka Kora, ekobima. Ntango ebimi, okende omona batie lien moko wana mpona kovote, moyen ya kovote. Soki oti, bakotuna yo quel pays ozaleli, otie pays ozali, otie numéro compte bancaire na yo. Bango baza na mwa, eza na mwa petit moyen bazokata wana mpona vote, po vote eza gratuité. Biso tovote, biso tovote na baOrange Money, même na Orange Money okovote, na M-Pesa okovote. Biso tovote bongo. Et vraiment, c'est-à-dire tous les warriors tovote massivement, tovote Fally. Oza moto olinga musique, Brazzavillois, Gabonais, Togolais, Camerounais, le monde des gens. Ivoirien, Guinéen, tout, tovoter massivement l'artiste Fally Ipupa. Merci beaucoup, l'artiste Fally Ipupa, mais qui un peu comme de tout droit les à côté, et ça vraiment bien. Donc, nous, la musique. Tout le monde a dit concert, il y a notre artiste et musicien, ya biso ya mboka, leader, leader, il y a eu Arena ndenge concert ezalaki annulé. Babiso baloba billet te, babiso babi non, bascroquaki, balingi baescroquer Ferre Gola par rapport ya vente na ya billetterie. Wana bato baloba baescroquer wana, bagaulois. Bagaulois. Na ntango yamba dernièrement nayambaki Elvis ya le Mbappé de la presse, que j'ai sali en passant, apesi nga baéclaircissement, mais nayambe parce que bobeta déjà salle. Soki okoli na ndako. Pendant c'est pardon, bino bobeta salle wana, boyebi nde fonctionnalité ya salle wana ndenge ekendelaka. Est ce que ekozala mpe eloko moko ke esalami ya basorte oyo bagaulois bazoloba ke bakendaki billetterie, bato bakosi Fally plutôt Ferre Gola par rapport à vente ya babillet? Ferre aoteka likolo, bato baza wana bazobimisa yango, azoteka mokie mpo baluka bakitisa crédibilité ya artiste. Est ce que c'est vrai? Bon, en fait, mondele asalaka cope ya gagnant gagnant. Très bien. Mondele asalaka cope ya aperdre te. Mondele asalaka cope mo boye, soki boyokani ne nde boyokani ne, faut kokisa bongo. So esimbi te, akokata contrat. E artiste na biso, eloko ezoboma bango eza communication, eza manque ya organisation. Très bien. Eloko Fally alobaka yango kala, eza problème, eza likambo ya organisation. Ah. Bah, aza mal organisé. Aza mal organisé, mal entouré, mal géré. Et na bafaçon nyonso tokotraite. Alors pourquoi lobi bongo? C'est parce que ye mwana na artiste ya fort te. Na nini? Ayemba kitoko, apesaka biso le meilleur de lui. Olandazaka ye bababaso. Okozala ozoyemba bien, mais ozomiteka te. Soki Ferre ayokotaka na monoko, Ferre un bon chanteur, moto akoboya Ferre aza te. Ayembaka kitoko, ayembaka danger, mais le mal eza ke amitekaka te mpe batekaka ye te. Mo nde biso totekaka Fally. Mo nde nafandi, nalobi nini? Bato bakende kovote Fally, car mo bato baatala nga warrior oyo ayebaki te ke Fally aza nominé na Kora, akende directement osala kovote. Bango problème na bango ezalaka nini? Soki aye na émission, ayeli kofinga Fally, acritique, na moment azocritique Fally, directement bato bazosala nini? Bazoyeba Fally, bazokende kose documenter po bayeba Fally yango aza nani. Oyebi, lelo baivoirien balinga Fally makasi mpona biso bacongolais te, po kofinga ye. Voilà, sikoyo lokola mpe traduction ekoma, motu moko asali traduction ya lingala na français, ayoki makambo nyonso balobi ya me motu ayembaka ne bien, mpo ani bakalobi ebo nakoma kolinga ye, akomi kolinga ye. Ndeko na biso, artiste na biso Ferre Gola, nalingaki ye mingi, ayembaka bien, eza nango kaka likambo ya musique. Ngai nalingi miziki ya Fally Ipupa, eloko ekaboli biso kaka yango wana. Yango wana esali différence na. Mais soki tokei na makambo ya mabele, aza mwana mboka. Soki ye azoyemba neti soki akoyemba partout na mboka moko boye songolo pakala, c'est Congo qui gagne. Eza likambo ya bendele. Bendele, voilà. Mais soki toye na epai na biso, nga na nga warrior, leader na nga c'est Fally Ipupa. Très bien. Likambo ya concert na ye, annulation ya concert na ye, eloko ebomi nano liboso eza communication. Bato babomi concert ya Ferre, bacommunicateur. Bacommunicateur ya Ferre Gola. Soki baleki na TV, baya koyesa bato bosomba billet te, baya kaka bamona mensonge: on a déjà vendu 35 000 billets. Ça nous reste. Esala oyebisi biso tokobeta 2 jours. Soki toteka makasi nde toteki boye, sala esali boye, toteki boye, toteki boye, baloba. Matalana. Basala matalana. Page moko na réseaux sociaux nayinaka te, page moko ya lukuta, Ndombolino leader. Ndombolino leader. Akosi biso. Ke nini? Concert ya Ferre, Ferre Gola fait sold out. Sold out na U Arena. Na U Arena. Totali kuna Virginie Manganganganga aye. Ferre Gola sold out. Totali kuna ndeko na biso soki Laura Tendance. Ferre Gola baza maloba moko te. Oyo azoloba Ferre ateki 25 000 billets, oyo alobi 35 000 billets, oyo alobi tosali sold out, oyo alobi toteki boye, oyo alobi toteki boye. Mais vérité ezoyebana te. Soki toke na kati ya salle, salle ayalesa biso bacatégorie vide. Soki tokei na kati ya salle, salle azoyebisa biso na barempli ba format nyonso te. So tokei na kati ya salle, salle azoyebisela biso nini, terme mo ezala na salle nini, catégorie eza na langage moko babengaka yango. Salle azopesa biso nini nini, catégorie oyo Ferre akobetela te. Ntango Fally abeta, toyebi, bato nyonso bayebi ke Fally azobeta na format ya 40 000 place. So Ferre ti azobeta concert, toyeba format ya concert ya Ferre. Format ya concert. Ebima te. Ah bon? Babombela biso ye nini wana. Alors c'était Soki ozotala, ezoyebana te yango Ferre akobeta na 10 000 place, 20 000 place ou 30 000 place. Ntango soko totala, soki lokola balobi ke ateki déjà 35 000 billets, c'est que déjà sali déjà sold out. Sold out. C'est que bazwaki 20 000 places. Ah, déjà azokee bien, tobeteli maboko artiste abeta concert. Abeta concert na U Arena, voilà. Na bagrande surprise, tolaki, tolamuki, totala kaka boye, salle apropose biso match. Match dans même salle, place. Même salle, même jour, oh, même date. Oh. Yango mikolo tobenga yango même pays, même commune, même quartier, même avenue, même salle, même date. Bon, comme si on slogan. Salle atie match, salle ntango aza annonce affiche ya match, affiche ya match na jour moko eteki koleka concert. Mbala mosala alobi ya moto akomi arelever rideau. Donc enlever rideau ya match. Allo, bah oui, kasi te ndambo ya billet noteki oyo tozonga, tobakisaka kote oyo obeta no kaka concert. Ntango obeta concert, le match ebandi. Match ebandi. Mo neti omona bato match ya basket, bato bayataka biloko neti Bajorete. Oyebi mwa esuka na qualité ya Na disque ya grand artiste. Non, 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 c'est honteux. Dernier bayokanaki ndenge nini mpona concert? C'est quoi? Nalandi Karine Mokonzi azolela: papa Ove kozala na numero moko ayambaka biso, bapesaka biso bainformation. Bo bacommunicateur baza wana mieux placé mpona Bazalaka na formation vrai te. So pourquoi bakozala? Soki yoka, soki Karine avandi na TV, alobi mpona Ferre, alobi makambo mosusu, Loka tendance koloba makambo mosusu, gouverneur lini le mokuse alobi makambo mosusu, nani oyo mosusu kuna alobi le mosusu, moko kuna alobi ojiste boza. Quel peuple, quel peuple, quelle femme! Ntango ya Mbappe alobi mosusu. Ntango ya Elvis ya ali kofingaka héritier. Azofingaka. Maloba ya concert moke. Mafinga ebele. Ebele. Neti biso boye tobeta concert, biso basali oyo bato bayebaka te, neti Zénith, oui, oyebi Zénith. Le sept yango eza baproblème sérieux, le sept. Bango nde bana baproblème. Plutôt Blan na Mosaka azobeta le 7 na terrain na Baza nde na baproblème wana. Blan na Mosaka. Aza analyste. Le même. Analyste. Ah, musicien. Analyste. Anayemba na quartier. Azalaki analyste ya Kofi. Azalaki musicien ya Kofi. Problème oke. Kaza wana moke makambo asali ya Ferre. Ferre ayokani na ba producteur babeta système ya ndenge nini. Toteki tokaboli. Oteki bokaboli. Ti balenda signer arena bongo. Bapesa ye cachet na ye te. Ezofungola so makambo baloba na biso yango. Angola kutu babeta cachet ya 18 000. 18 000 na qualité ya Ferre Gola. Bafuti 18 000 oyebi te. Olande Paolo todilo te. Mama na ngai. Bafuti 18 000. Alors pourquoi Ferre comme osali boye? Parce que bagola bapesa biso makambo oyo oloba te hein. Bagola bango ndenge nini? Po biso toloba ya pembe te. Vérité yango. Bango bakoyaka mpo na kofinga Fally. Est-ce que nga nalobi na critique Ferre? Nafingi Ferre. Même pas. Nalobi kaka ke aza mal entouré. Très bien. Bandeko bazolobela ye, bazoloba bien te. Bobanda koya koloba makambo ya Ferre na bosolo. Omoni soki bazali koloba bosomba babiye. Omoni ndenge ndeko na biso moko nani awa bienvenue citier alobaki nini? Bagaulois acheter les billets. Acheter les billets. C'est ça. Voilà. Bagaulois Bagaulois faut bosomba babillet pour la concert ya Ferre Gola. Ezali fierté na bango, ezali fierté na biso te. Très bien. Bato bato koloba eza fierté ya Congo. Mais fierté ya liboso eza ya Bagaulois. Mais biso tozalaka fier. Biso tolobaka tobeta yango data tolekaka. Biso bafundaka biso te. Oh, moto moko aya oh baanile concert te. Bino mpe concert na bino moto ozala nini? Eza tokokoma place oyo libolo tokokoma wana. Tokokoma. Basinye basangisi. So tokotisi tokabola revenu. Mais sikoyo sala amoni ke revenu ya match eza ebele azoganye ebele. Na oyo affaire aganye eloko. Apousse match. Sikoyo date atie match. Atie match e fait vente ya billet na ye babombeli ye mpe place moko. Wana etali biso te. Parce que baloba na New Arena soki oraté ça les refusé faut osala après 5 ans. Oyo obeta mais bango batie sous date na février 2025. Batia ya biso te. Mais tour oyo nde basala promotion. Alongona na avril kutu mosika azalaki kaka février pembeni wana ndenge asala mpiakologie. Mpiaka. Alongona na avril mosika. Héritier tikolala. Et tout ce qu'on a là, ah, ok. Vraiment, en tout cas, merci beaucoup. Bana Angola, Gemidor TV, Kende Liboso, avancez. Gemidor TV, eye na makambo kitoko, eye na makambo ya malonga. Ba comédien nyonso bino bolukaka, ba oyo babunga kala, bazali awa na kati. Ba musicien nyonso bolukaka, oyo babunga kala, bazali awa na kati. Nyonso tu tozosala awa, eza super canon, eza super barbara, eza kosala makitoko makasi bandeko na ngai. Papa de yo nzinga, ozosala mosala na yo kitoko. Bobosana te, abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. Totombola mosala, tokende liboso. Allez go. Ba émission kitoko, ba musique ya kitoko, ba théâtre kitoko, nyonso tu ya kitoko, eza na Gemidor TV. Bokende mosika te. Abonnez-vous massivement. Toza wana. Let's go. Tozo na ba argument eza vrai. Argument ngo ya nini? Mpe ezali reporté pourquoi? Amérique ezalaki na ba moment ya élection. Tokobeta te. Bongo botiaki date wana bosala rendre compte seke moment nini kozala ba élection. Totalaka na na bango ne. Comment bokosala eloko ya calendrier ya kolo? Eza na mars. C'est-à-dire que bato tout bolinga Fally Ipupa mars oyo bana Canada na Canada na mode mama Chantal ma présidente. Déjà okozala ba concert ya Canada déjà. Canada wana déjà tozala tombé Amérique déjà. Aigle azala wana na bino na mars oyo. Vraiment tout bo reporter soutien. Ba report report et ça bien. Ça n'a pas concert tourner Amérique. Concert il fallait soso mona ba reporter. To vérifier to vérifier tout mona. Mais ben nan ba reporter ka. Ba mo ba si ba ça ya na va na maison de production moko et puis ça ba trophée. Ba zo pesa déjà orchestre moko trophée annulation. Ah ah Voyez-vous que les warriors, trophée pe ya ba annulation ba concert. Ah, les communes. Voilà, tous les warriors to voter massivement. Message clé za yango wana to voter. Fally Ipupa asali ba komi na ba surprise mongolo azosala biso. Akomobeta concert penza azobeta nzembo akala. Amoyemba ba nzembo akala pe na. Il va komi interpréter. Obi? Ami ko interpréter. Ba nzembo na ye moko interpréter nzembo na. OK. Tokana ba nzembo na biso. Bakala na ye, bafoko na ye. Problème biso ezala nini? Fally na banzembo ya ye ya kala oyo ke soki azobeta, omona sala etikala kimia te, sala ebando oyembaka. Yo sikoyo, po osala eyemba, foyemba nzembo ya Madilu, foyemba nzembo ya Carlito, foyemba nzembo ya mutu songolo pakala, po osala eyemba. Mpo ya ye moko sikoyo. Baoyemba te. Okoma azala mpe na bafans. Baoyemba te. Bayeba banzembo. Baoyemba te. Boyo so omona kuluna yemba rumba, kuluna va bamobondo, bamobondo, bato bazotungisa biso na ngambo ya Bakongo. Bamobondo bango wana, ti leta azoluka tokanga na bamobondo, tomoi leader mo azoya, toya mobondo se yo nde moto ozo leta mona nde ya musicien moko aza producteur ya bamobondo ye. Na comprendre te. Bo biso tozoluka bamobondo, bato babundisa biso ntongo poko, nzoka baka na leader na bango musicien. Yango mboka ezobonga te. Eloba Patient le nani, Patient Kabeya wetu, Kabeya wetu Patient apesi mbote, alobi soki mboka ezotambola bien te, eza grâce ya musicien oyo. Mais yango bacommunicateur ya baorchestre bakomi kolongwalongwa, bango mochange baleko te. Qu'est-ce qui se passe? Bacomprendre vérité ti. Bo yo meli bangi jeudi, obengi yango vendredi, yo mona mama normal. Oyoki mama nalobi te? Omeli bangi jeudi, obengi yango vendredi. Yo meli bangi jeudi, olali, olamuki 20 heures, babengi buta vendredi, yango butu mabe eumeli boye. Kaka le même jeudi na tokomata 0 heure yango te, vraiment. Ebo communicateur sikoyo neti passé auta ifasi kopasa talika. Ex le padre ako azongi sikoyo Kabeya. Nani? Ex. Komona pasa Kabeya. Azalaka komona pasa le padre. Pasa sikoyo auta sikoyo efasi kata te te na ndenge mabe te, nga fana longwa koma nake mpona fa ye place mission ya réfléchir nde ye ti. Nde aye team wata na mpaka mpe alongwe, atali amoni ka. Concert le 7, papa akofete Noël na na ngambo mpe Jael Chako azongi ne ya team wata. Toyebi te, papa akofete anniversaire. Mema foto, boyebi ete. Yoka, papa akofete na Côte d'Ivoire le 25 novembre, aza le 25 décembre oyo, aza bongo na bana Côte d'Ivoire, c'est-à-dire que baivoirien tout bosombaka deja babillet mpona concert na biso. Apparemment nde asiselame na Togo. Soki tolaki, tolamuki mpe bien, nga mpe nakofete na Togo. Ok, oyo toesamba te, parce que nayebi ke en tout cas wakoanyaka. Gabon aussi, je crois bien na Gabon, toza na Gabon, toza na Gabon na mpona concert ya artiste Fally Ipupa. Bato tu bolingaka problème Mukendi, et j'espère que le 24 oyo anniversaire. Eza anniversaire na nga. Kolo chaîne oyo, boss na santé Deo Nzinga. Grand archiviste. Ah, Deo Nzinga père na sentir kaka nalekaleka na nga, mais naotika numéro, mais na sentir kaka ke cadeau mwa nene, cadeau mwa ya bien eye ade de la part ya boss. Esala mpe pole kitoko. Merci. Le 24 oyo, basouhait na bino, basurprise na bino esalanga. Yango ezalaka déjà assuré, oyebi. Nayebi. Eumelaka te, bazobama oloba ebele, problème okende oreli mpango. Voilà, eza dio moko boye. Dio d'affaire ekendaka. Longola yango te. Vraiment, problème okende, babi boza na calendrier molai, bopesa to calendrier molai, mais borespecte kaka contrat moko, mibale, misato. Omona 14 programme, bobeti kaka mibale. Ozali na 11 concert. Na 11 concert, bareporte 6, etikali na 5. 5 tobeti ya 4, atikali moko. Ok, c'est 6 wana bobeti. Tobeti Marcel, tobeti Lille, tobeta na te. Merci beaucoup, badédicace, tokomi na suka émission na biso. Sikoyo eza nanu siko biso toyaka na calendrier, eza normal, ezomonana mpe badate eza reconnu. Bango mpe bazala na bacalendrier te. Oyo balingi kolakisa te, bino bosala matalana na musique, bango baa makambo na bango, bosala yango privé. Ntango baopesa badate, bakulu na baya komenasaka baconcert jour ya balance. Mobondo te, bamobondo bayebani, ntango totanga bamobondo baza te. Problème biso eza nini? Eza problème ya différence mpe eza problème ya organisation. Très bien. Zéro na biso nde eza début na bango. Ntango biso tokoma na 5, bango bango 1. C'est ntango biso tokoma na 10, bango bami na 5. Oh, écart. Écart eza molai. Mais fallait lobango na musique lobango te. Numéro 2, numéro 1 aza, numéro 1 aza, mais numéro 2, numéro 3, numéro 4, numéro 5, numéro 6, numéro 5 se trouve place wana na numéro 7. Ok, vraiment merci mingi, te comprendre. En tout cas, problème okende mposa kokabwana no eza te, parce que ya ebele eza ya olobela, mais likolo nango te. Donc le problème eza nde kaka ke nakosenga na bandeko na biso ya bagaulois, bochanger façon de travailler na bino. Très bien. Soki bolingi artiste na bino, bolobela ye. Ndeko wana aza na baœuvre oyo bakolobela ye, bolobelaki mpe de vrai. Eza te soki obotomi na papa amelaka bangi, yo mpe mwana amelaka bangi, eza richesse te, eza héritage te. Koma bino nyonso bokomaka komela bangi, bozoya kokosa biso na TV na basi na mibali. Message ya vrai eza te. Nyonso lokuta. Nga na yawa napesi bino nini? Bawarrior, bovote, tokobeta le 25. Kende vérifier, kota na site ya Kora, okutama malobi awa. Merci beaucoup. Bango difficile na bango, toza nominé na Kora na bango. Mpo na information na yo, bayeta mosusu oyebaki te, toza nominé na Kora na bango. Bando bambi oyambi bango, nani ayebi soki bagolo fo bake vote mutu na bango? Nakote na yo, papa na yo. Mais bango mo baza nanu informé te, bayebi te ke artiste na bango na nominé na Kora. Ntango azwa trophée te o. Tosombi ya. Kosombi asombi. Tozo frappe deya, tolobaki deya na meilleure collaboration deya, toza premier, eza deuxième na meilleur live, na live de l'année oyo batie biso stade des Martyrs na yaye na ya biso te, toza premier, eza deuxième. Toke kaka ye deuxième, nga premier, nga ye deuxième, nga premier. Mais ole bokende kovote, bofingi, bovandeli kofinga Héritier, mosusu Elvis nakamwaka. Elvis ya le Mbappé de la presse. Yo botemi papa journaliste. Pas bango journaliste, hein. Ependa kipenda métier ya ndako ya makila ine. Eza héritage. Il faut la kope yango bien te. Na oprotege nango, koma na mafinga, kofingaka bahéritier, kofingaka bamisie nyonso, ye afingaka kaka nde bayebisi ya communication yango wana, yango wana mi mpe ntango obengi ngo, esenga tosala confrontation na ye wapi. Ye akotelema, akozala nanga te. Baargument moke bana, baargument te. Bango mpe bainjure nde baargument na bango. So nga nde na boye, so oyambaki nga na ye, anga koya me bato banga tala biso, anga baloba yango jeune azalaka wapi bandaka. Mbula ebetaka esilaka. En tout cas, fafu naluka tous les moyens. Te, luka ye, nga naza prêt, mpe naza prêt, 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 prêt. Ya osala confrontation na ye. N'importe quel moto ya Ferre yana. Merci beaucoup, badédicace. Luka moto ya Ferre ya tia wana. Na olukela yo. Parce que ya atoya na musique. Ok, tosola pe. Bango baprouve nga bachanson na bango, nga na prouve bachanson Fally. Parce que biso tokobanda na quartier la te, bango babandi na maison mère. Vraiment, ok. Tokobanda siko kotala. Na abeti bien. Otie album, nga na tie album, otie album, nga mpe na tie album, ezala vraiment. Merci beaucoup, badédicace. Merci na nyonso balandi biso. Mikolo tozalaka na système ya meilleur v kaka décembre. Meilleur v na vrai chéri aza liboso yanga, mema kombo na ekima ngai. Pardon, Ridi, voilà, meilleur v na yo, meilleur v na ba abonné nyonso ya chaîne oyo Gemidor Télévision, meilleur v na boss na biso. Léon Nzinga. Léon Nzinga, vraiment meilleur v na yo et boss nazela kaka cadeau ya anniversaire, esalanga vraiment bien. Meilleur v na bato tu bolingaka Paulin Mukendi, meilleur v na mama Sylvie baye na motema, papa Guy baye na concertage de la sape italien, meilleur v na maître v Kadiebo esprit liboto bavuka de Barbas, elobi na biso. Ekoleka lelo. Lelo. Et meilleur v na monsieur l'ambassadeur Nzinga Mavela Jean-Paul NMD Travel, batiaki promotion mpona bato nyonso balingi kokende Canada, États-Unis, Europe, partout olingi kovoyage na NMD Travel. Asanga mpona occasion ya anniversaire na yo, azotia promotion, c'est-à-dire promotion mikolo ekiti. Olingi oyende Canada, démarche ezalaka na 1000 $ ya pamba. 1000 $. 1000 $ ya pamba. Seulement. Takuta esanga naloba prix te, me nalobi ya 1000 $ ya pamba promotion. Seke soki kaka décembre eleki tintin, ozongi na 2500. Voilà, merci na bino nyonso bandeko bolandaki biso. J'espère maloba ezalaki yanga mwana aloba excuse te, eza te oyo naloba bimisa na maloba nyonso nalobaki. Apo nalobi bongo se namelaki bangi. Avant banda émission. Lokola namelaki bangi te, boasime bapropos na nga, nakiti mpe mutu te, nafingi mutu te. Lobika oyo amoniki echoke, mela mai. Merci na bino nyonso. Merve na motema ya moto, le cœur de l'homme. Azanga kombo, bon, azanga kombo. Mon amour, mama ya bana. Azalaka kombo. La femme légitime, mama ya bana. Obanga opesa kombo baka bayo luke ya plateforme. Ya Facebook, j'aime. J'aime. Ah, j'aime. J'aime, je t'aime beaucoup. Meilleur vœu na petite sœur na ngai Sidonie Pemba, meilleur vœu na Maurice Mpiana, Leos Kabasele, boza tellement ebele. Meilleur vœu na mama ma chérie, mama bota Paulin Mukendi, mama Jeannette Mboui, meilleur vœu na ye, meilleur vœu na JM motema ya moto. Merci beaucoup, Paulin Mukendi, mposa okabwana eza te, mais TV. Nakozelaka kombo napesi JM. Merci beaucoup, JM. Moi aussi je te salue, moi aussi je t'aime beaucoup. C'est Meki National. Baboyi otangelanga kombo ndenge obime. Ngai ayebi na ngai yo, nayebi na kombo na yo. Naboyi natanga polamu na nga moto mabe mpo naboyi ekende mabe. Les abonnés fidèles de Gemidor TV, vous comprenez que nous sommes arrivés à la fin de notre très belle émission Masolo ya Bilombe. Aurélie Vonda yambela bino moto bolingaka mingi, Paulin Mukendi. S'il s'agit de la musique concernant Fally mpo bolingaka na yambela bino plutôt Paulin Mukendi mpo asolola bino. Boyoki ndenge Paulin asololi pembe, alobi makambo eza nécessaire. Botika yango bongo te, bokomante, koboma information te, partage yango na moto nyonso vraiment mpo esala bien makasi. Merci mingi na Héritier Matengo derrière le zoomage ya biso. Ozomona Aurélie Var azobima kitoko bongo. Merci pesa na Héritier Matengo mpo esala bien makasi. Pourquoi pas toi, celui qu'on appelle mon ami Clark Nzungu, Aurélie Var. Oh, j'ai pas oublié et nabosani, pardon. Nani? Salon Joyce Beauty. Joyce Beauty. Ezali bongo na croisement ya Sundi ya 8 décembre. Ok. Euti po toza na place babongisa soki te, place ya bien yango oyo babongisa. Batekaka mpe bilamba. Batekaka bilamba, batekaka kabelo, batekaka mapapa, batekaka bachaînette, batekaka baparfum basi, batekaka basaki ya mer basi. C'est-à-dire awa batisalaka nyonso, basala suki, batekeli bilamba bien, batekeli. Bakokeka na oyo ndako osukolika ya nyonso okolika ye nyonso ezali awa epa madame Joyce, motema ya bato ya sacré de Paul Mbuyi. On dit meilleur vœu na yo. Merci mingi. Na profite mpona apesa meilleur vœu à maître Hervé Kadiaba, esprit libre. Ototombe. L'avocat de Barabas, c'est l'homme de lobi na biso ekoleka. Baisela ye Mboso. Mboso bureau d'âge likolo nango. En tout cas, maître Hervé Kadiaba, nayoka son nakosentir. Ouais, décembre mpe yango oyo yoyebisela bato. Meilleur vœu. Meilleur vœu na ye. Maître Hervé Kadiebwe, na ozela yango motema okitana nanga pose te, parce que nayebi ke yo mingi mpesa esalaka vraiment bien makasi. Nabanga nde yo omonaka boye valise po yasalaka nde. Naobanga te. Yasalaka nde bavalise. Maître Hervé Kadiebwe, esprit libre, avocat de Barbas. L'homme de lobi na biso koleka lelo. Ayayayaya, azala wana, esala bien makasi. D'ici là, portez vraiment énormément bien et bye bye. Oh, l'initiateur c'était yo Ntinga akanga masolo, la chaîne par excellence.